Peuple et Sengeli ôter les mélaillés. Bandeko. Article 64 le biango. Et l'ingolovanini. Lelo. Ma bon essaie bongi sa maison on a peine à poisson. Ma stratégie c'est ça les fanning et ça les clair. Retrouvez, chers internautes, un rendez-vous Nabiso à chaque semaine. Et bien, parce que tout cela aura toujours actualité, l'invité Moko par téléphone, façon ainsi qu'à tout mémé, sous duplex, spécial duplex, une nouvelle émission. Oh, Tozo Solana, bateau à travers le monde, à cause à la Pembenito Mosika. Mais Lelo, Tomi Sali, plaisir à Roson à plateau avec un invité. Tozo Solana sur beaucoup d'actualités. Aza, président, il y a MRPC, Mouvement de réveil et de prise de conscience de la République démocratique du Congo. En dépit, il y a Koza la journaliste Jacqueline Dala. Bonjour. Ouais, bonjour Raphaël. Bonjour Naba Nderonyon Soboata Labiso à travers le monde. Nzambe Azala Nabiso. Question liboso d'abord, ceux qui les opposent à Naka que belé boy, mais les 19 peut aux autres malango peut béni hein. Ouais, mais tu le vois tout qui toka tango tim ngolo kabila olongwat. Et ainsi en résistance. Au moni tous en poto tous en combattant. Longonia, donc Ingeta, na Kinshasa, on a des résistants. Basé belé comme tu as côté. Je me suis dit que tu as foutu dans ce mais je suis dit pour l'accès. Attends, bima, attends, na zando, attends, na taxi. Ah, on a un résistant. Ils ont identification dans l'aïe. Donc, ça dit que tous ça mais évidemment, révolution, tous Bunyaroba Tamate. Tout le monde a polele, Kabila, Manda et Sili, il faut Longwa. Mais ça peut bien, Mandé Moussoualo Bagano, Mandé Zanan, la raison. La raison à Bango. Mandé Zanan. Oumela Tid, le 19 à minuit. Oumela Tid, à partir le 20, na Tongo, Yébela. C'est ça. Alors, et là, monsieur Zali Aroyeba, d'abord, question à Bissou Liboso Aroyeba, est-ce que ce sera TIL 2018 parce que ce sont les abats clos au basu actuellement par rapport à co-organiser des élections et là, selon l'article 70, article n'a pouvoir, Bassou qui va toujours jusqu'en 2018. Pardon, personne constitution là, personne téléphone, personne, merci, Nathan Raphaël, le Moko, quand on est bozolo baké conseil lobby natal tozala nazana tozala disons groupe mo bonande comme moko azali mutu ya Kabila pour majorité sili maman majorité sili oui non oh mané sili c'est-à-dire que majorité parlementaire majorité présidentielle il faut pas s'engager sikoyo ba mona na aux candidats à la place ya Kabila on a ce que ça va donner mususu. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation effective. Attention, c'est français. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation effective du nouveau président élu. Alors, tu me expliques en batou pour Mouto, encore un message à Moulouba. Il y a un autre ballon qui a Chuluba pour comprendre bien. Bandeko va Congo et Bangala, pour ça l'on peut. Pourtant, on attend émission T. La Chuluba le boy. On faut moi dit tout on a déjà Congo ou Mongalat. C'est-à-dire le président du Congo. Uji ushala ufumwa jitunga mwinjila to ne jituku jijibu basombesha munkwasa obufumu ufumu ukaji ubama na kusungula. On le vit bien. Très bien. Ngala ko sarate. Bon yo ko interpréter okolo mo lingala na bandela. Balobi boye. Ufumu jitunga jango mungalata. Yo ko mo lingala. Ah voilà. Fumwa du tunga janko mwa mungalata. Uji ushala fumwa du tunga mwinjila. Tone jitu kujijibu basombesha munkwasa wa mfumu. Mfumwa du tunga ukajibu bamana kusungula. Alors, Siko a retiré Galati jusqu'à ce que le président Obakopona, c'est ça. Obakopona. Le président élu. Donc, impossible, Siko, le président a élu sans élection. C'est pour Dieu. Comme il y a le président Siko, comme Baponé le présenté, c'est que nous sommes à cause de la présence sous T. C'est ça que ça veut dire. Le président est en fonction jusqu'à l'installation du président élu. Intérimaire à partir du président. Intérimaire, le président intérimaire est à la tête. Constitution le président AI.
ezate article wana ezate Raphaël tozaba na mboka Congo démocratique totika kosakana na batu totika kosakana na bokoko totika kosakana na mabele olukonka oyo eza mabele ya bakoko na biso. Il faut faire très attention quand on fait des déclarations. La constitution est claire. Si le président n'est pas élu, donc le président en fonction n'a pas un rôle à jouer. Il n'est plus président, donc niet, c'est fini, bye bye. Alors, la question impasse, nous comprenons qu'il déjà que impossibilité élection en 2018 selon propos qui tenu il y a majorité qui a avancé, mais réaction il y a opposition aussi d'un côté. L'opposition tout au début, concertation, dialogue, consultation, Azala qui vraiment choté, na 5 ans avec les autres, ils avaient toujours non, non, non. Alors que la politique, parfois, ils avaient concédé pour la politique et négocier. Mais aujourd'hui, de personnalité, ça va changer. Aujourd'hui, l'opposition laisse au moins la main pour solo là ou au dialogue sur la table. Qu'est-ce que vous pensez d'abord sur toutes ces lectures on a mis que ça là? Raphaël, nous tous savons monsieur Belé, national loba, nous avons ma position nyonso au MRPC à loba. Dialogue au soki nini soki ezasu na tina mote. Les tous sur la boy. Et loko o yokoki tango mosusu kokota moi kimia tina mokolo basala maponomi na moi lombango penza. Po kabila longwa mwana mboka kabila longwa apesa bokonzi na moto mosusu na kimia penza na limiemia ezali kaka bakuta na bango mibale na mwana mboka Etienne Tshisekedi tozolo ba te to mboka na dialogue mais tu blo moso ne bakuta ni kaka donc na bila ligala bakuta ni ko solo la penana ko yebisa na bosolo ozomo na bilo mosusu esale na mboka oyo batu baza moto makasi mingi batu bali komi la kisalo lendo mais tango ko yinda awa moko ta awala repane na ndako mingi kutu to so bala la suna ndako na bango ti bayi bien ko malamu ngatongo zo okutenga pana ngaiti na fandi na kimia na pomna mututi mais bato zo sala ba mbeba ebele eloko moko to yiko bisapso na loko na bozoba poto soko na bozoba o mata to na bozoba makasi bato bansima ya kabila bago cha mtu makasi te to kola sankolo kola donc to sukuna te basala gouvernement oui baza na raison kabila azana pouvoir ya comprendre comme la premier ministre na eti le 19 et ya tanaye donc tanaye après les 19 constituant et lobby motomoko oyo ana boyoka na bato songolo lingomba ya bato bakolinga bakonza mboka na makasi peuple esengeli a telemelaye peuple esengeli o telemelaye bandeko article 64 lobby yango elingolo banini lelo mabong ese bongisa miezo mona na pena poisa ba stratégie no c'est salemi efandi esali pena clair que Kabila na lingomba bato bazana ye balingi bakonza biso na makasi. Alors peuple constitution était yonini kozelate Moïse Katumbi loba kozelate Sekedi loba kozelate Vital Kamerhe lo kozela muto loba te peuple bima na ngai ndala Jackie na kozala na balabala jour wana Raphaël webi elo mozo sala passe amena karna pena omona baloba tout le monde a réseaux sociaux sur Facebook oh yo Jackie yo famille za na poto na bana na yo nyonso ozoti na bana bandiko muso bana nzela po boma bango na lobi tango to bima na marche to ma po bo biso tango bena to kali bon to bima to ça marche na boulevard to na triomphal to esika songo la kisasa to na question nga nganga se poser est-ce que d'abord ba conviction il y a papa to ya ndeko par exemple yo Rozawana aux hommes d'opposition, est-ce qu'il y a aucune influence quand on n'est pas comme opposant, on n'est pas comme nani, et ça c'est une décision personnelle dans une famille comme on a opposant avec frère Naemoko, il y a majorité et puis baro ça la chemin ensemble. Est-ce que c'est il faut ça quand on chemin ensemble? Te na motuno tuni na kambolobi ali pena na molongo pena na valeur na yango. Ingolba era mandeko mususu ba mboka oyo ba bolole ba elebele na mboka na biso mabe nango yango wana bato bazali pena ba bolole ya kosangana te boni yo mwana mboka Congo démocratique okene koloba ke bazotinda bato fo ba boma bango oh yo continue ba marche ezali bato atako okene guerre ngo babi ke kufa te babi ke bakeko bundela mboka na bango
Donc, tant qu'on va bien montrer que nous avons la marche, ils allaient pour ne pas bomber mangote. Oh, ils ont bomber, ils allaient assassin. Assassin les tombes. Donc, tout le lobby boy. Et puis, quand nous lobby, tous les émissions, tous les lobby mon côté, il y a un autre monde. Au bas, qu'est-ce que il y a lobby, ok, monsieur lobby, biso, nous avons l'opposition, dans une opposition, pendant qu'on est dans l'opposition, dans une opposition, n'a pas si moi, Joseph Kabila, biso, tous les MRPC, bituma MRPC, zali, comme même, bon, consumer sous, comme même, en français, une nouvelle classe politique. Pour la refondation de l'État. Autre repère ça m'empinga basoda nguya, autre repère ça la police nguya, autre repère ça la justice nguya, autre repère ça la lakisi nguya. Oyo mwana Congo démocratique a na kata mboka na e na bonsomi ya ngone MRPC. Donc tout ça l'opposition té. En plus, na betana masolo ka pona ngana ngana lo bapenda ya ngwana mingi lelo émission lelo. Ba ba mingi na réseaux sociaux. Ah, ye Jackie, azango soutenir Kabila. Et seconda la muki, mais oui, Raphaël, il y a pas mieux que nous. Biso bato zako soute oh totina ibimo voter Kabila en 2011 oh biso la campagne na Kikongo na tshaba la Swahili biso ndé le voter semino azali sous mokozi mboka à partir du 19 mais c'est quoi le plus logique quoi le plus normal biso ndé nani parce que vous voyez bien en fait vous avez passé tout le temps avec lui et aujourd'hui vous avez donné les dos mais c'est ça il y a pas mieux que nous Bandeko ya MLC, IDP, c'est pas parti Moussou Banda 2011. Bazo Boyaye, Biso de Samino pour en 2011. Biso de Salé campagne, Francis Kalombo. Mais oui, ceux qui malheur aussi n'a pays aussi, le pire raison n'a pays, c'est là on va tourner Bazo penser, c'est que Binom tout mis en OP. Parce que ceux qui voulaient c'est Bangon carrément, non, il n'allait pas voter. Biso to mis le pire. Elingoloba, dingo to vandi boyena to solo lat. To gani bon Raphaël, to za taxi awa. Tout comme un boulevard du 30 juin, tout comme un aéroport, tout comme la limite au TTT. Na monito que nous l'emba moqué. Parce que place bébé ma soleil manat. Ma soleil bébé lanzela, n'engue todo kendele. Osomona, ma soleil bébé lanzela, donc to moni que ma soleil bébé to benani. Bisonde, il faut to loba. Bisoba on il faut to bageno, bana mboka Congo démocratique, mandat, contrat. Confiance, auto Singapore pesa Kabila tina 2016 et Sili. Contrat social et Sili. Et c'est les Sikoyo, total à côté d'Angama Mosusu. Donc les personnes qui sont les mieux placées pour dire aux RD Congolais que ça n'est fini, c'est nous. Nous qui avons battu campagne, logiquement. C'est clair. Alors, tout sur la sous l'article 69 lobby, lobby plutôt, 64 plutôt. Mais aujourd'hui, ceux qui ont exploité en gros, ont appliqué en gros, et ça là que bah réseau comme appelé belé. Du jour au lendemain, bah les lobby bakangi boy, les bakangi bah libéré bah sali boy. Finalement, c'est quoi juste? Pourquoi on arrête des Congolais ou parfois ceux qui ont eu décision naé nanzela naé et pourquoi on arrête trop? Il y a trop d'arrêts ces derniers temps. Mais bazo bangat. Au moni Mwana mboka Raphaël et ali kambo oyo malobi li kambo nyonso tango zo salango il faut tala raba et moniseli makanisi na yo mo pepe mo yego bi mandengeni est-ce que vous les bêtez vous les bêtez to ben en français les signes du temps tala bandeko oyo bazana lelo na sima ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange nyonso bazo loba ezo balukela bango na pesa na malika nchelinga siko biso MRPC toza ko soutenir Filimbi na lusha toza ko soutenir bango makasi yokanga malam po to moni lettre mo bimi na ministre aza kutu ADA démissionnaire que soki ni lango personnalité juridique eza na sens monté mwana mboka nyonso aza na makoki ya kosala lingomba to kokota na lingomba oyo amoni sengeli abundela ekolo na ye po ya bozali nsomi na mboka Congo démocratique bana mboka Filimbi nguya makasi lisusu bana mboka ya lusha nguya lisusu makasi to bunda pona ekolo na biso ya likambo ya mabele bomoko pona biso moko mabele ya bakoko MRPC vous avez aligné la carte vous n'avez pas de personnalité juridique aussi na lobi ya zela nanu oyebi ujana ezanini oyebit mouvement au bango basalit oya bango basali ezana personnalité juridique oya ce que tu as que moi présenter je me rappelle biso ba bi que toto bunisa bango ils sont en train d'endormir les gens nous on est réveillés nous on a pris conscience que la lutte il faut se battre il faut être au front et nous sommes au front jusqu'au bout. Personne n'a le droit et le pouvoir de nous empêcher de nous battre pour ce sol-là. Ma belle va koko turubundela ngo ndeko komi tungisa kutote. Tala ba slogan so ça là. Biso dans le bye bye Kabila. Ba on ba le bi mandé zananu.
mais Mandisa n'a qu'à le 19. Mandisa n'a qu'à le 19. Bon, ben, au Salamon, va le qui merci Kabila. Et le 19 Kabila, et le 19 décembre, merci Kabila. Mais oui, merci Kabila, pendant 10 ans et coquille. Donc merci na mandat na ndenge sili, merci na nyonso sali pona ndenge obomi, ndenge obuki, ndenge boyibi et koki. Merci, merci, ça n'est fini. Donc nyonso seulement contre bango. Raphaël, qu'on ne vous trompe pas. Ce pays est un pays qui a connu une histoire compliquée, difficile, et il est le temps, c'est le grand moment pour que moi Namboka Congo nyonso, so mignon sur Congo. Asosola ngonge koki po ya botelemi po ya boboyi nyonso oyo zongisi biso sima uto roi Léopold II aza ekolo oyo mwana nyonso ya Congo ezala oyo aza sima ya Joseph Kabila oyo ayebi ke ya solo Congo démocratique epesaki mandat Kabila 5 ans na 2006 na 2011 bapesa lisusu esili oyo nyonso akota na likopa ya koluka Kabila umela na bokonzi azali traître azali lâche akozala maudit na bakitani na ye oyo nyonso bosekane boloba wana nde bozokumisa sima mpona misolo boyebake nyonso bokosala partir le 20 décembre oyo nyonso azotrahir mabele oyo biso tobotami tokuti yango bakoko na biso bakunda mitolo na mwana mabele oyo yo mwana ya Congo oza sima ya Kabila ozokanisa ke mboka oyo ezali ya yo moko koko na yo kaka nde akotalela yo esika nyonso ozali soki ozali kocontinue kosoutenir Kabila avanda na mboka oyo kaka lokola mokonzi yeba ke ozali traître ozali lâche oza maudit mpe okozala maudit ntina 3e génération yeba yango malamu moto lobeza ya solo mpe ozala bongo po contrat na biso na Kabila biso nde toponaki ye biso nde tosala campagne mpona ye biso nde toba mpona ye ekoki et Koki Pessili. Nous allons vraiment avec un cœur vraiment, on dirait, cœur morosa ulcéré, un cœur osana marre vraiment. Pendant 10 ans, le plus mauvais souvenir, il y a Mandala Ezanine. Le plus mauvais souvenir, oh, Ezali Kopesa, Mawape Kanda. Ezali, simplement le fait que Kabila a fait la manœuvre pour Obenala Bokonzi. Raphaël, n'a évité. Tant que la politique na en 2011, tant que candidat député national, bana classe la biso o batangi nanga, banda na école primaire, banda na humanité, moko na si oyebi Joseph Banga qui engagé. Oyebi énergie, tout temps na classe moko même bon na bunya na collège Joe Aheri. O batanga na université na IPEN. Ba yebi ke ngai naza très politique. Na yebi sibilo nga bagobe nga na IPEN awa Lumumba. Okotamusa miko so ya solo garçon na il kutu mingi ozoka yo commence l'émission musique neni il faut ça l'émission politique et koloba nini biso to bundisa Mobutu na mboka oyo banda donc ya kosalati tangu Mzee Kabila Koti azo prêter serment na stade des martyrs biso ne to telemna rai na kata stade tozoyemba wapi Tshisekedi donc to solution na to na IPEN c'est on a Canal France International c'est fi et na caméra de filmer nga na loba na TV et ça et puis ça maman botanga attention ba mona na TV na zoloba Kabila ya kaka to lembi Mobutu to sala yango mon cher to bunda bato bakufa obi marche ya ba chrétien o bakufa boni dans Mobutu c'est-à-dire mboka to bunda pour la démocratie kota. Raphaël, Batbayoka na conférence nationale, Bayokani na soki parler de marbre, Batbayokani na Sun City, Batbayokani soki na Kenya, soki na Bujumbura, soki na Rwanda, Batbayoka na kaka. Tout le monde dit si le tour est coquille, comme Kabila toqué dans l'élection en 2006, en 2011 toqué dans l'élection, en 2016 toqué dans l'élection, tout le monde dit la démocratie. Mais tant que tout le monde dit en 2011 mon cher, tozongi lisusu neti tango ya Mobutu, tango ya illégitimité. Papa. Donc Kabila oyo musée azu pouvoir na 1997. Donc les lendemain de boye, Kabila oyo mwana azongisi biso na année wana. Yo ni mango vraiment. Qui peut accepter ça? T'as la recul, on a perdu plus de donc l'année prochaine à 2017, on aura perdu 20 ans. Non. Personne n'a sens.
ya bokoko personne oyo aza na makila ya kimbangu personne oyo aza mokitani ya lumumba emery akoki kondima yango moto moko te akoki kondima yango na explique eloko oyo pena epesi oyo ekab nga ntango kaka nakomona makanisi ya keno ndenge eza boye il faut référendum na bi non ce n'est pas le contrat, ce n'est pas l'engagement que nous avons pris avec ce pays. Nous aussi biso tangi na mboka oyo nous avons besoin aux anana parlement oyo corruption ezati nous avons besoin ya bafuta soda malam nous avons besoin de policier malam nous avons besoin enseignant médecin nous avons besoin biloko mboka oyo nkita mboka oyo mwana mboka Congo a bénéficier na yango. Grande question il y a journée il y a nini lelo entretien lelo ezali est-ce que le 31 décembre pensez-vous que Kabila ozalate na je suis en mboka auto président de la République aujourd'hui le 31 ou le 20 décembre le 31 aussi le 20 Kabila oza sous président mboka OT olingi na ko bisongo siko awa batindi na bato aner ba question na ba réponse na yebisa bango ke Jacques Abo yebisa ngai to batindi na bato aner nga naza na Kinshasa awa naza na Kinshasa na Congo démocratique naza combattant ya France te naza combattant ya Belgique te naza combattant ya Angleterre te to ya Canada to Afrique du Sud naza résistant na kati ya Congo démocratique na yebiso que le 20 décembre Kabila oza président na yebiso yango pas d'élection mécanisme moko zomona na té jusque là parce que même Filimbi est commis na minute ba commis empêcher ba organiser ba marche zala ki ya bango to ba démarche pour bango pe ba jeune ba soutenir toujours on accuse la jeunesse d'être manipulée aujourd'hui point de vue ne kozala nini ils ont lâcheté ce qui la jeunesse évidemment la jeunesse est manipulée par bango pour bayebi ndenge basala ceux qui marchent ezali ceux qui manifestation na bango ezali eloko ba uti ko sangisa ba jeune mo na stade il y a pas longtemps awa bata majorité ya Kabila bato wa uti na bango ezo ko na caméra dollar et mati au mineur le bina on boza la calme to kotala tango na dollar ezana so na 99 98 le qui est comme api donc on arrête de distraire les gens bango de manipuler ba jeune biso jeune oyo nga una jeune nga ngoma tata nga kuna koko ba jeune a Filimbi ba jeune ya Lucha ba yebi valeur mboka oyo ba yebi okoko ya mboka oyo ba yebi contrat oyo tozaki na una Kabila soki bazala ko banga te point ni so tirer la bien ça marche sa manifestation marche ko tout meeting bazo tsa ba jipi liboso mo panga bimate so bazala banga te na tuni ozelana comment mutu lokola tiseki na koloba keno na ko sala meeting na triomphal oui pour ça aux na Kinshasa pour ça événement na triomphal il faut en tout cas au moins une semaine avant démarche préparatif à la rigueur la veille pour ce podium boche sonorisation la liwana ndenge zalaka bobino boye pendant tongo donc meeting est samedi jeudi et le vendredi podium ezate mais boye samedi bobe tabale baba distraire baba aventurier boza pendant ba aventure ça dit comme on dit en français des amateurs des sans esprit c'est-à-dire que ceux qui tirent la bière au la meeting na triomphal et que les jeudi et le remonte attends ba ta micro té c'est qu'il le na côté et vos apaisements restez chez vous à la maison soyez tranquille bon déjà un boss ba policier le on n'a pas bimaté bon bokebe tabale pour nani distraction on provoque la population ce sont des provocations et nous avons compris ça nous avons assumé s'ils n'avaient pas peur qu'ils laissent Kabila qu'ils laissent Tshisekedi abimate abimara le pont abimara pamba s'ils n'ont pas peur, s'ils pensent que le peuple a encore un bango sima, mais qu'ils les laissent ne fût que sortir. Mais excusez, Nini Moussou, aujourd'hui, si Tshisekedi a eu une décision, Abima quand même, qu'est-ce qui va se passer avec tous ces militaires au Batiwana? Nous avons eu des pestes. Ça, c'est vrai. C'est vrai, même, on est en contact, dans le cadre, il y a lutte, dans le cadre, il y a engagement, il y a conviction, tout ça, il y a Kabila le 20 décembre. Nebre au salemate mais ngana assista tango leader Tshisekedi tango Mobutu tango tambola na boulevard du 30 juin tango Kongolo ko enlever ba image ezali moi ngana za étudiant tango Kongolo ba enlever Tshisekedi tango batia général Lekulia je pense premier ministre ce jour-là à 13h na OZRT ba mon pauvre message Mobutu alongoli Tshisekedi a général Lekulia. Le grand message ici,
c'est qu'il faut que le peuple descende dans la rue. Nous devons descendre dans la rue pour dire non à ce qui se passe aujourd'hui. La communauté internationale, la confiance à monter. Mais il faut tout la qui s'adapte que peuple. La communauté internationale aujourd'hui. Il y a envoyé Nabango aujourd'hui la 5 ans au moins. Il y a le dialogue, le deuxième dialogue qui sera convoqué. Point de vue dans la Bornini. Mon frère, place Kabila Azad Dibazo Dissa Kabila Yangoana. Raphaël, mon état Guinée-Boui. C'est bientôt le 19 décembre. Hein? Voilà. Donc, monsieur sera illégitime. C'est-à-dire, le contrat, comme on dit, avec l'engagement qu'au Azanango, na peuple congolais, va retirer confiance. Et d'ailleurs, il a été voté en 2011. Combien de pourcentage? Sur 41, sur 43, c'était même pas 50%. Allez-y vérifier. Donc, il n'est pas populaire, le gars. Et maintenant, après 5 ans, à cause de l'impopulaire en Nérénine, il y a des signes qui ne trompent pas. Mon frère, 2011 n'était pas avec Kabila. Parce qu'il y avait moins de 50% dans le suffrage. Donc, aujourd'hui, il est encore très en dessous de la moyenne. Impopulaire au Saralaté. Donc, il faut qu'on arrête des distractions. Biso tolo makambo to yebi o to somona bandeko o boko na la Facebook mais on va soutenir on va commissaire mais oui donc comme on a commissaire gagner dans un droit dans une conviction le bagano et coquille et puis et ça coûte ngate et ça constitution de le bien voilà. Moi Mboka Jakindala, je rappelle que aux alliés journalistes P question si court oyo ils alliés à Oyeba hier Bevenime les Kana Chikapa mais jusqu'à présent t'as résultat en gros à résultat en gros il y a Makambo les Kana Chikapa jusqu'à présent ils a vraiment nous vraiment clarté l'élo au monde en nini pendant que na Chikapa copitement de balles massa c'est Betama bato bazali entre milites na policiers moi mbutu ezalaki mais na RTNC divertissement moko large musique ezali ko beta oko mona ngeni en tant que d'abord journaliste et puis moi na mboka pe mais ils nzela Kabila même biso yango nat Raphaël donc c'est la télévision le la RTNC télévision moko oyo yonanga to chami solo po salema oyo yonanga to chami solo po futa journaliste chaque moment futa raé télévision publique oyo ezako sala musala na cadre ya contribuable na compte contribuable congolais de foutre à taxe. T'as le niveau ezali. Yoko tozolo bagara pour nous embêter na Chikapa. Mais makambo boni salima awa. T'as l'année bazo manipuler journalistes congolais. Na biso Raphaël hein. Basalara. Je pense que bon écoute attends sur la Kabila et mon to bandora to bato aner. Po yo ngala sa RTNC. Est-ce que bi na RTNC na agent aner azala? Ba aner azala. Donc on a RTNC n'exawana, RTNC 2. Oh, so qui on okuta mutu ya aner azali. Bilo pena pese mutu aner ezawana. Garde républicaine, de garde ya Kabila wana, bala muwa, baza wana, c'est baza la sécurité wana. Ça dit so yé, il faut avoir beaucoup misa Kabila. Yo ko li kam contre Kabila te. Yo aner ya ko va jamais li kam contre mutu na gouvernement te. Ça c'est quelle télévision ça? Quelle bassesse. Sikoyo, ma information était check up wana, tozo ko na ba réseaux sociaux, au monde ba photo, et puis ba na mikie papa, ba na mikie. Ba to beta ba to masasi, ba moni mutu mona nzoto panzani. Ozana ba image non? Moi je parlais avec le vice-gouverneur Hilaire Mbifo au téléphone en duplex à l'objet que la paix ezalaki nango mort d'homme jusqu'à 14h azaki ata na signe moroteur le baki yi mort d'homme. Tout ceci, ça peut dire quoi en fait? C'est même le garant vice-gouverneur. C'est du théâtre. Comme on dit en français, c'est la théâtralisation de la gouvernance en RDC. La théâtralisation tout simplement. Et tous ces gens-là les font pour faire plaisir à une seule personne. C'est là où ça fait mal. C'est là que ça choque. C'est là que ce n'est pas normal, mes frères et sœurs. Papa, negonangai, atambwa na yo oyo bokola na ndako. Tamsun tabapo oliaye, atambwa oki ba tuti mbona ba tuti na mutuka. Et ça la passe hein. Même mutu, c'est-à-dire une personne humaine, la vie.
S'il vous plaît, la vie n'a plus de valeur dans ce pays. Mais bon, tu sais, moi, je suis arrêté. Je suis comme une ça pour un bon maillon. Je suis c'est ça en fait. La RTNC aujourd'hui fait la honte. Malheureusement, ouais, bon, la liberté elle s'arrache. Hein. On ne peut pas dire que bon, il faut pas jouer. Donc, c'est le journaliste RTNC en tout cas en 2016, mandat Kabila est coquille et s'il faut long. C'est moyen, on a long. Ça fait 15 mois que je ne travaille pas. Mais ma boule de zoom non, Nkolo, Aolie Sayo, Okola, Balabo, classe, Ngamo Penazan Ngai, donc je suis en forme et je continue à me battre pour que cette RTNC là, qu'elle soit réellement libre. Il faut déjà RTNC normalement, m'appelle l'élection la carte de syndicat. Le syndicat RTNC fan va voter. Voilà. On m'a institution pour la RTNC et l'équipe j'ai camine. RTNC l'équipe même j'ai camine et l'équipe même Bamibawana. Parce que c'est une institution qui est censée, c'est-à-dire Moutou, l'homme politique, à Kobanga Mouta NRT, il faut avoir un journaliste à RTNC. C'est lui qu'on doit respecter dans ce pays. Parce que lui, il va faire l'investigation pour sortir tout ce qui est le Kouta. Mais pour l'instant, ils ont... Mais il y a des jeunes courageux comme nous qui disent niet. Je suis agent de la RTNC. Il faut que la RTNC soit libre et libérée. Elle le sera. Le jour où la RTNC sera libre et libérée, le jour où le jour de la RTNC sera mieux rémunéré et sera libre de faire son travail de journaliste, ce sera un des déclenchements et un développement Mokaol. D'accord. Merci mon amboka Jakinda Tokum Nasuka entretien à Bisso. Le Bamoro le Bébatunio sur Rolanda Bisso sur 3W Congo France. Bandego Baza sur 3W Congo France. Au Baza Nakisas Boyokanga Malam. Le 19 décembre, Bisso va voter Kabila. Depuis le mandat est sili. Bisso m'a retiré déjà confiance dans Bisso. Contrat social est sili. Toujours le la lingala. Tata mama. Constitution péché ndingisa. Ya côté les la moto. To lingomba ya bato oyo ba yokani papa konza Bisso na makasi. Basi ba yokani. Pe baso ke non malem. Le 20 décembre, tata maman, Lyon ezate, bakoboma mutute. Oyo aza soda ya Congo démocratique. Oyo azali policier ya mboka oyo. Koko no ya botama congolais awa. Motolo ya koko oyo bota tata na mama na yo. Soke kundama na sema bele otoko nyata mikolo nyonso awa. Yo soda, yo policier. O betting de kono congolais masasi ya Congo démocratique. Makila etangi okobela liboma. Okobela liboma eko kangana moto okobana robeta bandirono basoda masasi soki soda ya Congo démocratique policier azu monduki na ye a betine de connaître congolais na nzoto congolais démocratique a betine na nzoto makile tangi akobela liboma akozala maudit na troisième génération bana oya bimisi na nzela na ye bakomona polité. C'est le grand message autopesa basoda nyonso na mboka na policier. Komekate babenga bandeko ya Brazzaville baboma biso babenga ya Angola nde bamesana ya Zimbabwe na ya Tanzanie mais soda ya Congo démocratique na policier oyo okubeta ndeko no masasi na nzoto makila etangi bakoko bayoka yo molimo bakoko elata yo. C'est le message de Jacqueline Dala, Aza, président et un mouvement de réveil et de prise de conscience MRPC. Ezali mouvement il y a des jeunes au balingi va révolutionner Makambo na Congo et puis nouvellement aussi à classe politique avec Yende Tosololi, ma actualité nyonso sur 3W Congo France. Ça n'est fini pour cette édition. Merci de l'avoir suivi. Merci à mon boss. Je suis Didi Bipumba, l'homme à la belle taille. Merci à Mouna, l'artiste, pour la prise de vue. Merci à toutes les personnes au bas soutenir Arabiso sans ou avec dédicace. Vous êtes toujours avec nous et merci pour la confiance au Bopé Sarabiso pour que tu informé Bino. Merci. Au revoir. Congo France.